Bandeko, mbote na biso. Mbote oyo topesi na bana nyonso ya Nekongo, na libota nyonso oyo bazolanda biso. Lelo tokolobela sur liwa ya Papa Lutumba. Simaro Masiya Ndomanuenu. Tokosenga mpe na baoyo balandaka biso mingi mingi na Ana Nekongo ba s'inscrire na programme na biso, comme ça ba video nyonso tu oyo ya biso ebimaka bokoka kolanda yango, comme ça bo cliquer mpe na ngonga wana ezalaka wana na YouTube, comme ça video nyonso tu ekobima bokozwa yango automatiquement, oza na moyen ya kolanda yango. Biso awa toparlaka mingi mingi sur culture na biso, tradition na biso. Yango wana programme nango ezali Ana ne Congo. Soki ozwi biso na YouTube te, alors obeti Alvaro Kiemena Gonsalves, donc Gon Salves mpe ezala C avec C D, hein, ST. Bandeko, nakomeka kosangisa mwa moke, naloba kikongo ya biso ya mboka na lingala. Bandeko, Papa Lutumba akoli, tomoni mbula epusani, maladi mpe eyaka mingimingi ntango ntutu ekomi olemba. Papa fuiti watu vwende wau esedieto kenakodiakako kansi ngine mambo mafioti nzolele sasula kokanda kowatu twa boba, mukona lani tuli nanga bwa twankaka mukona sasuleni nanga nkunga mi Papa Lutumba tulende pe kintindo abangle mambo kuna kitsasa kasi diambo nzole kambe yatu papa Lutumba, kukitsasa kaka lizingila vuende kumvula zizingi, mvula zizingi wakafuidi tulende vo enitu pe seiza kuna kitsasa ekuma apfumu avene moko azolele vo anzika e Papa Lutumba kafete ziama ye kifumu kia okulu ye nzola ngakakala zawo yandi kaka lisonga ko atu kansi ediambu nzole kambe yatu bokuna kitsatsa pe kanda dinene dini nanga nzole sasola pe muna nkunga mi Papa Lutumba mamengi ngaka boba kasi yatu mukana bobimo muna ntindu awo kasi diambu nzole lomba ko atu kuna ludidile Papa Lutumba muna makulu lubanga po ngwiri bo senda bule senda gimle nkunga miandi na bule miziki koko katumwene mwambiko kasi diambu itwa lomba kokanda dia okulu eno kulu linangu na kitsasa ka ekuma eni Papa Simaro Masia kena yani mosika ko kanda kena ngadia kuna kitsasa denene nana kaluze dioko kasi emankaka kiboba mo unuko emankaka kiboba mo unuko nakaziama emambu maokulu na mamanisa bosi tutete dioko tukulukamba kasi dimosi nzoli kulukamba kuna lubulile nkunga mieno kalubilakaniko lonata dikembe dikalekoko voka dikembe ko lena babe konono kuna lubulile nkunga kalape koko voko konono kezi diko lena babe masikinu ekuma muna mvula ze Papa Lutumba emasikinu koko kalendi konda ko na bule emio mio miziki mie nkunga mie mibata kisasulo ke wunu kuma kiki to lomla bo masikinu vo konono vo dikembe diza bo eze koko ewunu kisasula ko kasi mambo maokulu na mamanisa si esasula. Namoni bato bazoloba mingi mingi yo te, papa makambo tu azalaki prophète, maokulu mambote kasi biso bazombo tolobaka. Enzenza nakasise kumbu kuna bapate dengani ediodio kumbu lufidiosisile edimbu. Papa Lutumba alobaki na nzembo na ye, nakanisi nzembo ya ya mabele hein? Eh, alobi amilobela makambo oyo ye aza nango. Alobi samedi ya makambo ekoya, ekozala peut-être mokolo na ye ya kokende na samedi wana. Samedi wana bakake kobeta yango, namonaki te kino amilobela deja makambo na ye ya suka. Alobi bakamata moto na ye basala monument yeka esasula oyo nyonso tu ye alobi wana. Kumbu ka tobobele yandi ekumbu luza ekumbu kumbu ezali sango lokumu ma oyo ekolobama ikumbu kuna ndinga bata dieto kumbu. Alobi soki mopaya aye, soki moto bona na ndenge na kolimbola yango eh? Soki moto moko boye awuti na mboka mosusu ake na mboka mopaya, na mboka mopaya wana ye akei awumeli esika wana, asali kombo ya monene, kombo wana ekangi mboka wana. Me soki moto wana bipai ye awutaki bino boyebi te, bosalela moto wana ekeko, botia wana, parce que kombo wana, makambo oyo ya minene ye asali na mboka wana, bapaya oyo bana koya lokola bakozala na lisolo ya kombo wana ya sango moto wana atikaki na mboka wana, babanda kotuna yango. Ntango boza koyanola, boza koexplike bango, balobi ke non, moto yango ye wana oyo bino bozotuna, oyo bozotuna lisolo yango wana. Baki basalela ye monema, batia wana anzenza na lwaka ntango agiuvre dio dio kumbu bo edio kumbu di ndio ni mutu kasi disisi vitukakamba bo lumwene kyokyo teke yandi ndiona ilutumbe ndiona ndoma nwenu mbwena sasu dingidi nanga kasi ndiona mutu nzenza keni na konanga katuka kuwaku kizibangile kumbu ekwaku wokoto kwenda ekumbu diani kadiendi diengovoko lubonge ntwani lusia modisisu ah, tunaeza nagyuvula lwasonga ediokumbu kakumbu dipambako indiora mutu lutobobe bo lutomone bo idina bo kuna lokundidila na maokulu lubanga emasikinu kamakondiko nzevo selo yuvula ekuma kansi tuzevo esedieto lutumba sekatomaziama ekuma pfumu ekumbu diani diele muna matu mau amwene vo katomaziama die matondo kansi kalupila kaniko ulinda pe kanda dinene dio kanda seza selo monabo ankaka seza eza zika papa Lutumba. Bokomona vie samba ngwana koya nzevo akozanga te, nayebi bokomona bavie diato lukoki bakozanga te, nayebi bokomona bauta mai bakozanga te, nayebi bokomona banioka longo bakozanga te, ba Felix Wazekwa bakozanga te, ba Karmapa bakozanga te, bokomona bato ebele ba Carlitu oyo bino bokoselaka makambo alobaki na mamaya, nandimi teke Carlitu akozanga kozala wana. Baza ebele bakoya. Me moto na moto akoya na poso na ye. Ntango ye akoya na ebembe ya Papa Lutumba. Ekozala na bato bakoya mpo bazali balanga nzembo. Baye kokunda Papa Lutumba. Bato bakoya bazalaki kolia na ye esika moko. Bato bakoya bazalaki kolekisa na ye ntango esika moko. Bato bakoya bazalaki kosala ne mosala esika moko. Me bato mosusu bakoya wana oyo bino boyebi mpo bazali libota na ye. Me bato wana baloba te. Ntina ya monument wana yango bakolimbolela yango bakonzi bakunda Papa Lutumba apema na kimia, akende malamu. Moto na moto aluka mwaye alimbola. Nalimboleli bino ndambu, kasi ekeko wana ikumbu lusala diawu ikumbu die papa lu, eh, eh, ndoma nweno eh, eh, Lutumba ikumbu alobaki kake ekobeta, alobaki kake ekobeta, kake ekobeta munakumbu diani na mosala oyo ye asalaki na oyo ye ayembaki ekotaki na mitu na bino. Esengo wana ekota bino, esengo wana tozalaka na posa na yango esila te. Me mokolo moto wana kokende apesaka biso esengo wana, ntango sango ekoyela biso ekozala lokola kake ebeti biso. Ezali te ke bakake ya mbula ekobeta te, kake ya mitema ya pasi na mitema na biso. Moto oyo apesaka esengo akei yango na kake ye alobaki, parce que Papa Simon Lutumba aza kaka moto lokola bino, akoki kosenga na Nzambe te ke no kake ebeta banzete ezika, parce que soki moto akomi kosenga bongo ekomi likambo ya kisi. Ye alobaki bongo te, alobaki bisengo oyo ye akotisa kati na bino, oyo tokóma na posa bisengo yango esila te. Kolo wana akotisa bisengo wana, mokolo ya kokende ekozala kake na mitema na biso, mpasi oyo tokoyoka ndenge tokokamwa yango wana kake. Abie basalela ye elembo, mokolo bapaya bakoya, sango oyo bakokuta babiki no mopaya oyo alekaki na mboka na biso, oyo asalaki sango, mopaya yango ye wana. Bandeko, naza na makambo mingi te, nakanisi nalimboleli bino mwa ndambo. Nalobi apasha bora nkwapaka, eske nalimboli malamu? Manu keva kikita ntumitangwa manu mavati kuvisi, nalimboli mwa ndambu. Irmão Kavila Benz, nayebi soki oyoki oyo, nalimboli mwa ndambu. Manu Masivi, Irmão Shora, ndeko na nga Godinho, Irmão Paka Emmanuel, nalimboli mwa ndambu. J'espère que oyo nalobi, bisika nyonso bozali boyoki yango, bocomprendre. Mais manu papa akundama nanu, bongo tokolimbola. Tozali na makambo ebele toloba, tokoloba yango nsima. Longonia mingi na peuple congolais, na premier ministre, mpona oyo bazali kosala mpona Papa Lutumba. Kolo abatela bango, akundama na pe nyonso. Bye bye.